liwa na ye eza ya volonté ya Nzambe te presa loba nini moto akoma moto andimaka pasi hein mutandimaka liwa po eza mutandimaka pasi po eza liwa te mais akoma kondima liwa po eza so pasi te comprendre il fort na maladie na ye a souffrir pendant tellement a souffrir to taka moto babomie misu mais babeti su mbasu ale babeti su paralysé ya loboko na lokolo pe biso to kende kotala bazo pekisa biso ba donc bazo privé biso komona chaka na famille na ye hein mutu mo alinga propre to surtout ko lia chaka ta chaka kufina makambo ya famille na bango do famille na bango baza bayebi e bo bana quartier babuki ndako pwani Mon dépassé Toulouse, oh ya ya, mon dépasse Toulouse, Congo, Toulouse, TV, Ndema Kamoué. Oh Congo, Toulouse, TV, oh Ndema Kamoué, mon dépassé. Ouais, balobi gauchité, droitité. Nous vivons l'époque de Yémé Jacob, mot de passe. Balobi sur le balokolo, hein? Numéro sapatou. Le Ola Yesu, Jacob mot de passe, balobi biso tout Hollanda, Congo Toulouse nde makambu, Rwanda kakoti. Les systèmes ont changé. Appelez-moi paracommando. Toulouse nde makambu. Donc mikolo soko koti kaka papa beta Congo Toulouse. Oza mobimba, oza na page, oza na actualité. Bosa musala bango na professionnalisme. Monde entier Congo mobimba, biso ne soto za la branché Tolanda chaîne za moko. Bango nyonso tout be vida. Si ba vida kala mikolo eza. En tout cas Congo Toulouse, boko bana boulot na bino. Boko bana boulot pour atali image mafuta Congo Toulouse avec les boss. Bob mot de passe lokolo. Yanzambe, check à suivre. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Toulouse TV de Jacob mot de passe, vous ne serez pas déçus. Nasengi na ba acteur politique, ba artiste et musicien, ba opérateur économique, tout peut sa confiance na Congo Toulouse. Bonjour, bonsoir, na balandinion sur Congo Toulouse TV. Votre humble servante Ignace Makambu na bino yeyo. Les autres ont invité na biso moko na plateau Junior Milimo, mais avant de présenter bino ye, nazo pesa mbote na mon boss Jacob Toulouse de mot de passe. Ngana benga ka edadi. Yenda pesa toujours makambo. Bonjour Milimo. Ouais, bonjour Mireille Kazadi. Ignace tande makambo quoi. L'autre s'appelle Balandia Congo Toulouse TV, ba s'appelle ba yamba lelo na émission. Tongito ye ba mingi sérieux. Ouais, ngai Junior Milimo la réserve de culture PV. Mon un monstre au afula quoi. Donc biso donc toi ne sais on t'a personne na mawa to ku fait nono chaka quoi. Et c'est ngozaki pour disque na bino, ezaki boa mabe et comme article 23, ezobima à bientôt donc. Nous sommes vraiment satisfaits quoi. Balandia Congo Toulouse TV bazana posa baye ba depuis au koti na culture o umeli banze munini oyo yemba pe ba clip nini oyo zala po ba msusu ndé bazo yeba bien te. Ouais. N'appelle monstre dans mon mot qui est mon père, mon président, mon boss, mon patron quoi. Monsieur Google, monsieur examen, mais quoi bien monsieur examen. Nga na culture PV na koksi 5 ans, na né otoza o na kota en 2014. Na yemba na banzembo bon. Ba collègue on va longa na bango malheureusement. Ya ngomoni ke promotion pe salama bien te po ba kitara ba sala ba clip libanda moko nga na kindate voyage wana. Isala yake na sala ba clip te promotion pe zaki mukie pona nga quoi. Mais monstre ala ka nga fula nga moni ke abimisa nga na yemba na I love you album na biso o na yemba album aliboso zaki I love you. Na yemba na nzemo mo zaki na WhatsApp, na nzemo mo zaki technologie. Na sala ni ba clip te en moni ke peut-être moins visibilité zaki mo mukie mais na yo yemba siko na album oyo to sala tono sala boa mabe oyo comme article 23. Na yemba na moi ja papa yemba. Mi sona manaka yawe koma moselu. J'ai appris par cœur la souffrance et pour na bato ya se. Uapi libongo un jour na komisa ya ngai susinzo lele. On ezaki loko moboe, voir la vérité mais tant que biso peso bakita nae ne ya moni ke to meka ko interpréter ngo et que na bien. Ya ngom te fula ngai pesa ba makambu tu o mona loko. OK. Ça dolandeli bien c'est que cultura ils ont fula o mingi.
eloni ya pusa yo obanda okende koyemba kuna to eloni osepelaka nango kuna po ndenge biso tozoyekela na mboka na biso ndire kitirango esi ekufa eza susu te nde ezalaki kala. Banque qui ekufa te banque ezo abes isomona banque koya te banque ezo abes après ça mam kitiri okufa jamais kitiri okufa jo monstre moko azala te po monaki bampire ezalaka su te bavictoire ezalaka su te bavive komo okufa nango on comprend. Donc orchestre mutu na mutu ana idéologie na jour azala te jour ne kitiri ozala te jour mona mutu na komi leader na kwena ye bato wela nga pays vinga boy jour monstre azala te mais tant que tout ça to beta fimbo combien d'années leki kitiri orchestre ekufa bo to beta fimbo les seuls généraux ebinisa mokili mobima na air moko donc ebinisa mokili mobima na ta moko so nicho a ezobina donc na Europe babina na Amérique babina na États donc partout babina ezaka qu'il sera PV disque na bino zoya to misa banze mobile pele to leka ba hommage à Papa Wemba ba leteta ba Lita Chamala ba Jeff Njadi leteta to bimisi ba icône d'Afrique to bimisi ba bomba mwasi na yo ba boke wapi nyoso nzaka na album tiko orchestre ekufaka ba komisa bilo bongo babina biso na ba ndeni orchestre ekufeza bongo te ezaka ke to sayaki ni lo kwacha na marché te album to lobelaki ngo mingi bat bazela ngo mingi e comme na suka yolo bateke kitira esi la bat balobaka bongo ba complexe ba banga biso po biso to orchestre mo boto bika komela mai to bomana biso batu te to simana biso bakisi te ngo monike bat bakamwa ndi po moni mtu azana kisi hein tango asali kam ndenge mona mtu zanga kisi bike pesa ke kanda atali nga pona sali kam funa sala bwe suko bango basala ngo ya pamba ndeni ngo monike koma etobla bango mental kitira pe vi lokolo boko donc apte ya kosakana te orchestre bana nzambe kaka donc ndenge mo salobaka it God Trace Forever donc YHWH donc avec Dieu nous vaincrons quoi donc kitira pe vi lokolo boko to za en forme quoi. Elo ni pusa yo obanda koyemba kuna on dirait question nga wana sotango te bon elo ke pusa nga na bando yemba kuna pusa mabili kamolo na TV zaki nga za ya ba fan ya Kilsira na za ino d'orchestre no komisa comprendre tout à fait clair ano komisa BCBG na komisa na wenge El Paris tant wenge yo kabana ensemble na koma na la na nga vi na nga ipatique yama akenda BCBG nga na koma na nga BCBG pa no mamba concert à Jibeto mais après surtout ni chebiso ba soki jene ko no beta ki ko kaye mabe kinko na donc to ina terrasse mo na face na biso ekufa kala za shopping bano chanze onde jidana za ifana Kiltira ano beta Kiltira tongo poko banze moto ko ba passe ma wetu na ko longa na ba wana ngana ndao yango beta kuna ngana kangaka suko banda mukolo na ko yoka Kiltira fort ekotanga pe to sala pe kutu concours mo na foire kala ba 2002 serana za ki ba service Celtel sonini na ma premier na concours wana na Airtel ya Celtel na ma premier apesa ba trophée apesa ba pareil mo ba CMS na ba polo ba nini na jojo ba trophée belé na banzembo ya Kilsira banzembo se wana ba topisa la yonani je crois ndi na ma premier kota Kilsira na za déjà fan na monstre comprendre ya moins que na beta pe na Kilsira na apprécier pe makamu na yepo aza mutu mo na beta musique mo boye ya insanité te quoi donc oza simple oza libre ya yoka musique na batu nyonso ezate musique muso comparatif muso boye te faut caler na no te comme que pour ça ngapena za na Kilsira pour ça parmi ba idole aza parmi ba idole nanga quoi comprendre parmi ba fan oyo ngana ba musique ngana yoka na Kishasa ba musique ngana bina na kin Kilsira fait partie ya ba makamu nanga na vie ya bu jeunesse nanga quoi banda obanda carrière musicale na yo musique nini oyo lingaka koyemba mingi to musicien préféré na yo oyo lingaka koyemba ye mingi eza nani? Ouais nga bandi musique na kimwa mkia na ville de Kikwiti nga na mona Kikwiti na banda musique na nga wana bon après père na biso tellement za ina ba possibilité na ye ndi abisenga na za na Kishasa na ye pembeni na ye ndi na yaka awa ko koma na nga awa na ndeko lingano ka ba tebele ngano ka ba tebele ngano ka ba manda chance ba vina nga ba babia ndonga ba madilu system ba pepe kale ba king kestere mené ba Papa Wemba ba grand tour yo kaka wana après ya mona mo ka so ba vina nga ba Al Pacino ba Redia Misi ba Ferregola ba Fali Ipupa donc man yo ka bango pona ko sala kaka couleur quoi hein ta vague zo changer faut ya mo yo ka pe bato bazo bi masika bazo ya na succès to poto yo ka ba na succès comprendre yango ndoka batwana ndoka ndo na yo ka batibili no ka bena batibili faut yango pesa ngape ligne na zala pe nga junior milimo quoi nze nini ya musicien nini oyo yembaka ozwaka ye vraiment bien
banzembo eza ebele nazwaka yango bien banzembo eza vraimen ebele banzembo eza ebele onako banzembo eza lokola ya bapepe kale bolingo yo eloko yo na maboko fololo na motema kilo natikali na posa na yo na motema na ngai ndayo tongi monima apa wana tokoyemba lokola nani akoyebisela ngai ye ndako yapesaki ngai nalie ya rendez-vous ntango na yo kaka kozela oyaki te nazongaki ndako ngai moko mpe na mawa pokwa yosilikaki pokenda na kati ya motema moto ekopela ngai ya tro na ntango ya mosala nakosala nakokanisa baloko biloko kozela te tongo etana mpo oyo linganga bongo etuni makolo soki ya koya pokwa yango ekokwea yo okoumela eske ezali rendez-vous manke yoyo babiloko mwa bongo donc nako batebele kua nako banzembo lokola ba maya miso natangisaka ye tous les jours ya wivine po etondisaka motema na nga otika ompolele ngawa yo oyo orobengaka wembadi yoro wa monko azanga na ye mboka o l'amour qui n'a pas compris un seul père dans ce monde oh Yahweh oyebisaki na Biblia nous récolterons ce que nous aurons semé olobaki pourquoi yanga bolingo ezokola kaka te nga nakomi likoloro ya mibeko na yo. Merci Milimo wana touti koyoka yo mais eloko tongi tolobela lelo o balandi nyonso Congo Toulouse bazozela ezali pona atala kuna bino oyo ye auti kokufa on dirait aza négligé nde tozoyoka ezoloba na mboka na biso ke président waze kwa a négligé ye Monsa da moka obenga nzembo lokolo loboko moni non chaka biso toujours déjà traitement na Promedis comprendre l'un des plus grands hôpitaux ya mboka na biso Promedis c'est ça comprendre par exemple hôpital minene ya Congo quoi ya Kinshasa pe ya ville de Kinshasa oyo biso toujours déjà traitement na Promedis tant non chaka bande ko bela ba premier souhait déjà oyo ezalaka yo je me tamo na bien te ba akena ko trouver un médecin na Promedis basala ba diagnostic ba benga ngoni ba blo mabongoti basala ba test ba misu banini atuva que y a rien elo ga na ngoti mais a continuer ka robela miso na ko tungisa kaka donc miso na ko tungisa kaka miso tungisa kaka donc si à un moment donné faire comme on a peine sous bien comment peine ba problème ya vision quoi mais ko me maye partout et senga ba mena hôpital reste na mara moko en tout cas azana est bien mais mon tout défi boui à mon ati premier ça qui non matin vous allez jamais négliger pour ce doit traitement na Promedis déjà donc pour nous informer ba nous so bala na biso que non charaza alunga qui traité asa mise na biso azo des problèmes de maladie ti le même na liwa donc dès na bon so na nous le bango siko pour quand ça peut-être na ko ça mais ba to ba za si les terres matin bima bon comprendre que ils ont 100% qu'ils sera pas dans nos la famille pour famille na bango ils ala kité ba buka enda ba na quartier ba buka enda ku comprendre ba na quartier ba buka ipala na ba raison au bango ba yebi na ba raison biso peto yebi comprendre yango na ko ba raison biso mo to bango ezate mais encore album na bino eza kalate zo bima ya bomoni kaka bolekisa ye ya na ebité ceux qui ka kisi na bino mto bande ko senga po bonegeti na niveau wana po banda kufi banda bien sûr que bana quartier babuki mais obino bo sala tozo mona te yango mboka mobima bazolo ba ke bino bo négliger te biso to ko négliger non charité on a vu comprendre tant na ceux qui biso tano za traitement na Promedis moni makamano no chaque ya lisolo mulai donc ba problème za entre famille na bango na yi comprendre pour nga tali interview muso na mona ba famille ba loba ya simba kisi ba blo na moko non to loba bongo te pour biso to même batu o ya spiritualité pour ba traiter na ndenga po na hôpital ba mona résultat mutu aza bien c'est que mutu aza bien ça comment makambo ya spiritualité ça là tato kena na spiritualité wana nde e koma makambo kena ke non to même mutu o ya za na spiritualité ko lega biso boy aki alobi non mutu aza bien a mona izaka ke ba chelo mo minu le longi pour aveugler vous comprenez comprendre ça n'a pas que ba négliger non chaka non pour chaque fin du mois on a lokeni mo ça no tinda là hein
aider na petit besoin na ino so mike comprendre a jamais négligé on a ça ministère na biso ya na ngai donc hein donc a jamais négligé quoi donc on a pas biso to kitsa to kufeli bato ba déjà négligé na regretter fort comprendre déjà négligé tout ça tout vendre tout solo là jour na to vendre na prise to solo là qui to la vie na bango mata part hein azo kita lelo azo talma na zo ya lelo na kishasa ndia oya ba sala programme na prise ba bindeni ba sala maramade ba zo position so ba disposition so na ba peut ndenge ko se dérouler quoi. C'est que batunde bazo comprendre te programme eza nango to zelaka boko confirmer biso programme matanga. Donc programme eza nango batunde za na bango précédé dès egobima mais ça que famille fallait za la pour na famille on a beaucoup parler batunde so bakimaki to solo na nani to solo ba miranda non faut responsable moral zala o azo garantie que te makamisa na mabuye faut essayer mtu azape na possibilité quoi matanga kini matanga ne comment na ça mtaku fait les sous charge sous comprendre donc eza que fallait bazela mata para ya lelo pour me un peu ko zo programme na prise pour ba sala ba organiser ba obstacle na quoi eza tala raza misa mne na Congo comprendre faut ba obstacle eza la ya conformité ya bien eza la bina na mutu kwa mutakufi ya star faut makambo eza la bina ya kitoko pour to lele bien makambo eza la ma bien no so za kitoko merci vraiment mais on est bino batubolier on est bino batubolier yango bozoko ka ko sala komi koti sa vraiment na makambo ngote menga na yembi ba groupe msusu ezala baliaka ba esika boye mto umeli pena boya sali musala après na suka bolieka pona album bo bimsasika bon moni tango fa banda ko bela ba sipse bandeka ko ba musicien ba sali boye kutu liboso tanto ke tango fa banda ko bela wana to kenda ko tala et comme écoute te ba musicien bino bo Michel Kamisu bo tous les postes on ezaki nango bisote comprendre ça nango biso na kitira ba l'acception comme la mai nanza lo sambo ba l'acception te ko lia batu ko mela makila batu non biso to sambela rato ebi ke presse nanga ninga sana na kisiti waze kwa ninga sana na moto te ani prisa waza normal kuta kenda na nkamba so botali ba film kuna na kamba mutakota ate mais ya kenda kuna kota alaksa batke abeta musique na normal ba sisi no so ba sikisa kisiti comprendre yemo lo banini mtu so za asali kambo so likambo asali kamna ya bien ba bi omoni kisi so likambo simbi alobi kisi so simité omo kisi silaki comprendre kitsa tout ça juste donc toi na tempo normal toi na 120 to kitate to matate to zaka wana o likamni to kozala kaka po eza makambo ya nzambe na bana milimo yo kanti musicien nini ya ko tema na plateau lobi ke ngande na zabo na yemba na kisi bandimaka na mwa passe po yo petango kotaki na cultura o umelaki po banda ko mata même na podium po yemba to na ba clip c'est que po ki bouger moi yo nde ngone sali ke yo pe lelo to yeba o milimo yo po komi ko leka na album zo yemba po umeli mo lobi ke o sali 5 ans mais na 5 ans wana nyonso biso to yeba ki nonte to yo ko banda ko yebo tamuzu na 5e année na yo. Bon, c'est que yo nde oyebinga na 5e année pour nga na kota ki sala sala ka 4 mois pa ma disque album ebima na yemba de vocal mais azo ki ne chance au saba clip te comprendre biso na kilsera nde toza boye to alwa na école hein moni biso to za to répéter na suka to za sous leçon mususu c'est mboka servir on comprend donc nde to ki na classe quoi bo sali émission bo répéter mais na suka nango bo justement leçon makou mo boye ezo hein par rapport à vie quoi par rapport à vie sociale par rapport à makamambo ndenge zo tambola par rapport à makamutu ndenge zo se dérouler na mboka surtout ça toujours attendre na resolo na président biso makambo wana comprendre ce qui sera oui banana ngai oui na rolo ba que moi visibilité zaki mukie par rapport pour TV za mongo comprendre TV za mongo ngana ko na TV te po na le gars TV fele kuna ndeko nanga sala raté ils avaient chaîne na biso te ya kilsera te comprendre ça na kilsera news ne pas passer biso chaîne na biso mais ngas na yebana ya quelques bateaux ba yebi ke musicien biso to yebana na réseaux sociaux comprendre na TV boye ta TV comme mamebeli mais biso na ba réseaux sociaux na WhatsApp ba Viber ba Instagram to zana ba abonné ebeli ba tala biso ba tala nga déjà Junior Milimo et bon na vivandeni so na yebante na vivre te pour musique obi pour lembo na obi foye bana so na bateau ba tchaka ngaka bateau ba yebana le ba na ba TV na biso zela wo mona nga na ba TV na biso le quoi disque mabwe hein ozwanga bena bole mana bino kutu bo pekisa te Milimo to ba na biso comprendre yana ngotante nga ngo simba kisi te pour la musique on nzambe mutapesa nga musala ibona simba ngo sukisi pour nani ona convaincre nani
Mais musique on dirait futaka bino lisute bokoma ko vivre na mabanga bato poto tant yo boki moi libanga ngono zo vivre mais na kati ya mouvement na boy normal on dirait ezo futa bino lisusuté. Bon orchestre ni ba futa bango bien. Pour musique lelo place no futa mabeza ka poto. Na bi voyage to petit toquer 100 voyages Afrique mais so ivra voyage moi à poto il tous les voyages en Afrique. Surtout kinda su poto te. Poto ba kolona ngo bakangango. Ba pixel surtout beta musique. Izo mona bato so babetela bango concert kuna ba pasteur bakendaka na bango koteya ba policier bakenda na bango koteya ko sala mamu na bango mais biso ka ba miso toke kuna ko beta concert ekomi ngambo mais na bige elo on na libandela na suko na ba funga nzela poto to zongela oke ba poto ma maison na ngo ma dans les bon izaka baisse yango na soke banque ko ya ati banque zo ra baisse donc musique ya na baisse eko ite musique ya na baisse c'est ça quoi. Eloni esala ki na poto bakoma ko boyela bino bobeta ba concert kuna eloko nini oyo bino bosala po bakangela bino pena ba porte tina niveau ki boko mara lisusu kuna te kasi eza vie actuelle to vivre na mboko eza ki régime on ezala ki balobaki biso to yembela to sala propagande ya président sortant na biso Joseph Kabila ndi yango ke pesa batukanda na poto basilika te bino boko kumisa ndenge nini yango monike bakanga ba porte nyonso wana tokenda su poto ti ba réseau za ki belinga président nga ke na poto ameka ko convaincre ba combattant ma biso ni abi likamwe bonga bo tritango boyeba mutu eza wapi lopele eza bo tete likamwe ba te mutu eza pi lopele eza bo tete na nani so bo tete na ba o ba o ko to batomboki bo tete na ba o ba o ko to batomboki bo tete na ba o ba o ko to batomboki so bo tete na ba nani comprendre fu likamwe za la ba bi ke ba to tete na o to bandi awa to sisa ngo boye wana to kende bien mais biso to bi na so to bandi wapi to suka wapi to ke wapi comprendre bakomata basilika pour bana ba raison na bango ba bena doit osilika comprendre. Merci Milimo biso bien sûr oti koloba a nyonso mais pour ça na biso to ngito yeba nono chaka akufi na maladie nini po ndebo bande ko boma malembo bandie na misu kolandela pende to landeli nde to yoki ondre azaki déjà négligé banda azaki déjà na bomo. Oh aza négligé mais ça qu'il sera négligé ici matin non chaque année ngazana faut bat baye bango comprendre il va comme un problème misu ya vision andoko mona su bienti to meka ko memena ba docteur ni zalake muta mona bienti fa ke na hôpital quoi mais ba docteur ba pesa so résultat que misu na eza bien vous comprenez misu eza nango bien mais sikoyo muto comme na problème ga misu to ke na hôpital misu za bien comme to ke na ndenge to bengi bena ba sali na nzambe bayaki asana nzemba lobi ke ye azomona mais ana batu oyo bazipeke lo mo amundu liboso po amona ti comprendre isalama bongo donc fait akufi na maladie te ke yo ya volonté nzambe akufi na volonté ya batu mokili comprendre de ba bomi ko boma comprendre abomi fe ko boma yango moni lelo oyo nzamba bolingo mais justice nzambe esala hein moni makambo justice nzambe esala bato wa comprendre que nono chaka zaki mutu oyo ya bato justice nzambe osala comprendre nzambe alala rati animba apeti comprendre nono chaka liwana ye eza ya volonté ya nzambe ti presa lobani mutu akoma mutu andimaka pasi hein mutandimaka liwa po eza mutandimaka pasi po eza liwa ti mais akoma kondima liwa po eza su pasi ti comprendre. Ah, donc le bon parce que Azam Tamaïli non chaque a souffert fort la maladie a souffert pendant tellement a souffert tout taram to a bomier misu mais ba beti sumbasu ali ba beti su paralysé à loboko na lokolo pe biso to kende hôtel bazo pe ki sa biso ba donc bazo privé biso ko mona chaka la famille na yi vous comprenez va même le beso kende ko mona chaka bo tuna le beso so ya kota tala chaka a mona eta ba boya ko ya za église so ba boya biso to kota poani. Ce to landeli bien c'est que bango pe bakenda ki batali na église pe confirmer bango ke liwana yezo uta e pana bino ponde ka bino pe bozo ba ke famille na bango ba lié famille pe bazolo ba ke bino batu bolié kasi soki ba ke soki ba loba ke liwana bango liwana yezo uta e pana biso ka fa ba bisa biso po biso to kenda na basala nzambe ndeni po sala mosala nzambe o akenda ki na moni makambutu bakomi ko menacer na mosala nzambe bakomi ko takeye tellement yazaki na puissance mingi ba moni yete ba motake mwana na bana nae na mosi nae maître aza musika te ana matete wana usai nanza masolo maître tonton aza exorciste
na comprendre akenda ko sala makambo akotaka sango akokiti tseki bandoki basangani belé bakimi si amona ke so a continuer bongo a repère de mois na soit moi na biso tona problème à chaque zaki collègue na biso a vie na ngai donc hein mutu mo linga propre trop surtout lié chaque kufi na makambo ya famille na bango do famille na bango baza bayebi ebo bana quartier ba bukinda ko point bana quartier ba bukinda po ko tala kaka musicien munene lokola ye bongo akufi bongo tantôt tam sopi ba comprendre que ezala bino ezala famille pe azaki négliger ata soki na minute yo yo po kufi ba fa na ba osani ba yaka ba osala des autres mais elo ezo confirmer que famille na muteli poneti obiso to yo kake bino batu bobomi bino to bolie pe bo négliger tina suka avant pe akufa azaki déjà négliger tam sopi famille ba ko lo bake lokwa bobande ko mona na te bo négliger ka yango ko mai tant maladie ko makasi ba mo bo ya bino boko ta boya ko tala ouais non chaque za mona ya waze kwati aza travailleur à waze quoi aza na famille na biologique comprendre biso de famille artistique mon temps bande maladie na biso to ça na société quoi tant peut-être que dans un traitement na biso to bande ba traitement mais tant on vient comme ko bela makasi à côté na ndako wana bine ko afa ba ke ba akoma paralysie wana monstre président kenda senga ye aya boye basola na mata para o ngana bisa bino yana bango ya on passe la programme day ba président sola nae batinda chaque poto alobaki azonga ti akenda bongo donc ayaka lelo ndingi matchaka kufi bonya azonga basola makambo sona présenté akenda libela c'est ka comprendre le kamo boy en plus maître exorciste na biso na maître spirituel na biso maître tonton akenda ko traiter chaque longwa kuna azala soit chez prise pour traiter dans les bons famille na eboyaka eboya pourquoi tabo ebiki liwezo ngam na biso kasi pesa biso to traiter o pesa biso mutu na biso azaki cher pour na biso pour musana nanu esila ina ngote asisa na ko boire te pas na biloko na belé fala boire akinango on comprend tout ça ina posa na yi biso to ki tala bo pouvoir biso ko tala pourquoi pour quelle raison aussi comprendre biso to senga ki mutu na biso to traiter na ndenge na biso boboyi to biso to lo bate potu na ba mise na biso ba collègue ba orchestre biso o ba kenda ko tala chaka soki ba mona chaka ba tikala ko mona chaka te ba privé bango ko mona chaka ba privé na biso moko ba kolo mutu mona eti soko ba to vendeni kolandela soto bito landela bien on dirait na culture à vie mbala liboso beaucoup fait là na culture à vie mbala liboso beaucoup fait Jadols en 2017 grand chanteur akufaki ya kufa na ba problème de moïse personnel comprendre on a pas problème mais chaque pas kufi na problème o ezaki eza lié yé na famille na yé comprendre ça c'est que problème orchestre biso toujours tolera ba tout ça ngana ba ebisanga teki modis ne maboy kota na sama kolo sala boy o moni boy te banana kota kitana wa 50 milimo ya kana butu to ke déplacement boy nanu te baloba na ngelo kwana pena ba pesanga koncho mo kote biso ya musala na yo na nzambe liboso popo za la solution za lo sambo sambela ka mingi nzambe aleki nyonso vous comprenez ouais c'est ça quoi au moins soto lande onde to kangoka na maloba no yo lobi kia chaque aliwo na ye wana euti na famille pe na bakisi na emoko na makamu na emoko te makamu na emoko ti eza la déclaration oyo famille na ye ezo sala ke chaque kenda ko simba kisi na bia to mona batebele bakufa na famille est-ce que ngape na soki naza moni wana ezala kola mutazo za part ya famille na banga lunga na ngamo comprendre neti you ozande kuna ngai ukufi na maladi moko boya soni est-ce ngana ko se permettre ko bisa batike ndeko nanga mira akufi na maladi moko boya soni est-ce yo kolinga osala ngo to okenda simba kisi moko kufi batwa bakete akenda simba kisa kufi babomba kaka secret mais comment yo se parvenir ko lika na écran pe lo bakete chaque kenda simba kisa kutana ba marabu moko boye ndema a respecter bi kilate nda kufi non c'est faux. C'est faux. Pour ça, c'est bon. Mais les maîtres spirituels n'ont pas besoin de mon. Mais maîtres spirituels, avec ça, sont makambanati. Avec ça, sont makambu. Vie à chaque oyo makambu. Zo kutanango. Famille na ye bien. Batika okosa biso mamna TV kiltira et salibu kiltira salibu. On a mis ça la biso. Vous comprenez là? On a do biso to na mawa. Tout na mawa. Il faut bien quartier babouki parler pour va comprendre la vérité mon ko yango babouki parler. Merci to komi na suka émission na biso milimo mot de la fin na yo. Ouais, mot de la fin na ngai na opesa. Donc mes condoléances na famille biologique ya nono chaka, hein? Biso to kufeli biso to kufeli to na mawa quoi. Donc ba pekisa ra moto azolela. Pour no pekisa moto azolela faut ka olela nae, comprendre? Hein? Toi de cœur
toujours ça le programme le samedi na bi ki vient na biso mata para auta pota ya ba so na prise ba ça le programme le pour na ko organiser ba set na ndenge ko se dérouler quoi. Numéro na contact ezali 090 74 77 244 090 74 77 244 donc toi na studio et comme nous presse na souka donc disque na bino banouze là boa mabe donc ils a sous boa mabe te comme article 23. Pourquoi article 23 donc liberté d'expression publier na yo ba image là qui ça non ba image ça là non ma réunion surtout mais et troubler l'ordre public ti vous comprenez ils ont la constitution na biso ya mboka ya ngwana toujours là pour monument ça ta maeli toujours faut ça en alignement malgré musique mais faut pour soutenir article 23 dans la constitution biso il ngolo banini ayebi na été. Donc grâce à Kitsa, nous pouvons comprendre que ils ont liberté d'expression, hein. Publier nos images, que tout le monde hors de publicité, il y a un donc vous comprenez ma caméra. Bien en plus, on a danse à Sika, Charlie Chaplin, na poche, vous comprenez? Donc ma caméra kitoko donc pour nous reçu ça, on peut ça monter na Christine Mumpala, CM Criso, dans la carte ya France wana yoebi. Na bosanti na zo papier na ngama banga pour pardon. Toliaka awa so na bogi binote na kufi na ngai dans na bogi na bosante honorable Zizi Ngadi hein na moni wana na mona Sebondo Mayambo na moni susu wana chaîne na biso moya sika ozo sala biso Congo Toulouse TV ya boss Jacob hein mot de passe quoi vena ngai na moni kuna na mona vena ngai Alain Okita Tanjo, en direct en Allemagne quoi. On a Valérie Njibi, la reine d'Allemagne. On a bateau pour soutenir Junior Milimo, Eric Belay, Patrick Eyama, on a Alain Moutanga, Coco Simanto, Maître Chalère dans la Frida House. Donc tout ça n'est pas Maître Chalère, donc Maître Patron, la Frida House Awa. Donc place tout ça on a quatre communes, on a ngaba. Donc on dit maté quoi. Hein, on a quatre Frida House, on a moni Maître Bolondo, Charlie, motema ya maman Charlie. Champion 2D namoni Valérie Njibi lisusu kuna buna na bosante vina na patike yama na bosante Franchard Tampo na bosante vina ngai JP Lukombo mi corazon quoi na bosante vina ngai JP Diamantino mabanga ya talo hein JP Diamantino mabanga ya talo mon vieux na bosanité nazomona susu na kata France wana vina ngai succès kasongo coach Bagé na kine États-Unis na mona famille ya Mobimba ser nango dile yama Alain Okita Naomi Hilda ya komanda Lolangi na Mau les femmes fortes de Suisse na pesi bino to bambote hein donc Junior Milimo la réserve na bino bo soutenir nga donc na 6 vocal album hein na 6 vocal bo yoka ba plan sécurité na yo ya journée bandeke na likolo po bafiti na bambanda balongwa na médisance po soki batongi bandeke bakofunda bango na benga yo Cendrillon na benga yo ata Blanche Neige na benga yo Clémentine même quand je ferme mes yeux moi je peux voir tes merveilles je me sens tout à coup je me sens tout l'état dans l'univers ba plaisir boyo ba plan lokola mais ka kozanga na vie ba famille ba comme no zéro ba ami bazotalo pamba yeye balobi oza inutile basusu balobi yo rien kasi nanu nzambe alobi te oya suka pona yo na mokili na ye boyo ba plan zali boyo ba plan boyo ba kambo na bosante amasa nanga tu yanga ba Maître Seda Djogo donc tout donc on va linga Junior Milimo ye donc bo benga nga pour encourager nga na makamto sala quoi comprendre merci vraiment na boss na biso mo donc hein mot de passe donc chaîne mort de tika na Congo oyo na internet hein chaîne mort de ça na kati na chaîne mort on a confirmé Junior Milimo donc ça Congo Toulouse TV. Il y a boss Jacob, mot de passe quoi. Donc boss, vous devez soutenir yé, mais c'est non yé, tchanga poids, vous avez jamais décidé. Tchanga ndika poids. On a posé ma gamme, c'est yo tchanga poids.
on a jamais de ce qu'il sera pays toujours fort. Bon, c'est l'article 23 Zoya, parce que vous comprenez, pour pièce à nos ans, la musique, il y a surtout un an aussi quoi. Pièce ou un an on a peine. Pour organiser mon rôle là, notaire de BX, organiser mon rôle là, Dombouila, organiser mon rôle là, bébé à 53 ans, organiser mon rôle là, Foudre, organiser mon rôle là, merci papa, organiser mon rôle là, JP Diamantine, organiser mon rôle là, bébé, organiser le rôle là, Kilelo. Article 23, pardon. Mais regarde ça dit. Hein? Bombara Mbongwa. Vous comprenez que Maramanga nous a néboué. Pour babini na bango. Babeti na bango. Ah, mais. C'est du lourd. Hein? Oyoka pena. Logolo. Ya. Oka. Poche ya tata nangalula yeto boka monen. Oka ba Charlie Chaplin. Charlot. Monstre d'amour. Toujours Maëlle. Merci, merci na Balandia Congo Toulouse TV. Vous s'abonner na chaîne Abisso Congo Toulouse TV. Si vous avez besoin de Junior Milimo, vous s'abonner. To comme na suka émission Abisso avant la kata, après sambote na bao ya ngai, mon boss, na benga kaye daddy, mon papouche Jacob Mot de Passe de Toulouse veut dire yende makambo. Allez mutaga yo ya ngwana. Un grand merci na mon vieux ya Kati ya tongo super nani so montro mbote nanga mususu na vieux nanga Fabien wana pene ya Kati ya vraiment ya Congo Toulouse TV bambote ya ngwana na papa nanga moko Emmanuel Mukadi. Oh ya Mode Passe Toulouse Congo Toulouse TV nde makambwe. Oh Congo Toulouse TV oh nde makambwe Mode Passe. Mode Passe Toulouse. Oh ya Mode Passe Toulouse Congo Toulouse. Mode Passe Toulouse. Oh ya